nkele. Ok. Obenge nani? Prophète Denis Lessie, prophète de la nation. Oui. Te, yana ba nzoto mosusu Saint Esprit efandaka te. Na ndeni? Neti moto otanga na ba Saint Esprit na nzoto ene te. Nta nzondo abeta boye ke etoti etuti. Kasi abeta ti, abeta bandimi bazonga na église. Bandimi batonda plein na église. O Saint Esprit nde eza bandimi. Oh, kasi oza prophète de la nation. Oa moto ya makambo ti. Ouais ouais. Kasi bato bayaka place makambo ezali. Oui oui, eza bongo. Soki tozwi ba église ya ba cité Bethel, papa Moïse Mbi. Oui oui. Bato bazali. Ouais ouais. Tozwi biso bana bima. Ba paroisse tokende so kasavu kuna moto soki bangiringiri babandali ba partout selile ya bima ezomona bato plein. Ok. Ozwi pasteur de la foi Jean-Paul Mayata plein. Oui. Tozwi zwi ba église ba Philadelphie omonaki ba plein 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 bazali. Ozwi papa Mike Kalambay. Mike Kalambay. Plein à craquer. Plein. Oui. Saint-Esprit eza wana bato bazali. Sikoyo bandimi baza wapi? Bato mosusu baloba bongo Saint-Esprit ekima bango kala. Ok. Donc ye nde faut luka pe ba pasteur basambele bazongisa Saint-Esprit po un plein homme de Dieu nde ozoloba aza exemplaire te. Ok. Tokende ngo yo obenge prophète de la nation po prophétiser eloko nini? Prophète de la nation oyo azolakisa ba fesa basi. Olobi? Azolakisa ba fesa basi na ba écran. Azobenga yango ba break. Azoloba ba bêtises, ba insanité. Yo ozotia yo classe na kaka ba prophète. Ok. Kosakana na kombo ya Nzambe. Kola. Ok. Ah, azoloba ba bêtises na TV. Ok. Hein? Eh. Wakoma ne youtubeur. Omonake moto wana na poto ya bien te. Mais oyo osolola bien te na kombo pa chéri. Ntango osala ba analyse moko osimba personnalité to famille ya moto. Oui oui. Na poto bakangaka bato. Ouais. Peut-être bato baobosana baoyeba bango te. Oui oui. Pa chéri parent aza na bana ba ba résident ba belge ba français bazali. Oui oui. So bato ba poursuivre na justice bobimisa papa chéri mabe. Ntango yo osala ba oyo obima prophète na makambo oyo okobimela ngo prophète te. Oui. Oyo osala ba diffamation na kombo ya moto. Oui oui. Oyo oluka osalir moto. Oui oui. Balle de match. Pona balle de match, est-ce que papa chéri ba ba feu de l'amour ebeta ba TH ba Titanic ba quel est ton problème ba soyons sérieux ba kipe ya yo. Oui. Tango ebetaki esala ba succès fou. Papa chéri aliaka bato te. Ouais, ouais. Ka lelo oyo moment tomoni ye moko après 11 ans aleki na ba émission abi na na temps ya ko forcer te. Oui oui. Parce que nasali déjà ebele. Ebele, oui oui. Na na temps ya forcer te. Ok. Parce que lelo nde papa chéri il faut aluka abanda osala ba ba biloko tout aucun mpe na oloba. C'est ça Pona aussi. balle de match. C'est ça Omoi mo aussi. abika forcer te. C'est Est-ce ça qu'on aussi. forcer pona balle de match? Match, c'est ça aussi. Arrêtons. Totika ba biloko wana. Prophétiser pour la famille na yo, prophétiser pour bandeko na yo. Et ba qu'est-ce qui se passe na bandeko na yo, ba qu'est-ce qui se passe dans ta tête toi-même. Ok. Au lieu oluka oyo prophétiser pour la famille ya motu. Oyo oza no prophète te. Na loti asimbi lichette. Eh. Azokata bato, azokata. Azokata. Kati abandi nano azoyema kati lokolo. Des sorciers. Des sorciers, oui oui. C'est c'était un insulte déjà. Eza eza injure. Donc qualifié sorcier. Oui, eza injure. Oyo oza na preuve ata moko te. Ouais ouais. Oyo oza na preuve ata moko te. OK. Mo sa basi. Olobi? Azolakisa ba fesa basi na ba écran. Azobenga yango ba break. Azoloba ba bêtises, ba insanité. Yo ozotia yo classe na kaka ba prophète. Ok. Kosakana na kombo ya Nzambe. Kola. Ok. Ah, azoloba ba bêtises na TV. Ok. Hein? Eh. Wakoma ne youtubeur. Ok. Ah. Cela na bio. Autant yo classé na kaka ba prophète. Ok. Oleli. Eloko elinga be. Tosola bio. Ok. Eloko elinga me nazongisi yango. Toloba ko tosola bio pardon Alex. Te scandale ndeni tosola bio. Asisa traitement. Traitement ni? Asisa traitement Orlando. Ni. Asisa traitement Orlandela. Bongo misimba bon po ani. Kasi asisa traitement Orlandela. Ya ba phare à jour. Ah. Mais asisa traitement wana non. Traitement on dirait c'est les bulu yeki. Ah. Bulu yeki. Liteya nini déjà yo kanga oyo oteya. Video ya église balakisaka pasteur osala base. Mais sœur oyaki na zemit. Maman Winner. C'est quel genre de cher genre amateur? Ok. Bino bo classé prophète. Ok. Te. Moni soki Saint Esprit longo na na nzoto. Oui oui. Il y a un homme de Dieu. Oui. Et créa ba dépression. En dehors ya dépression. Oui. Omona moto akomi ko agir net kaka. Oui. Aza te. Ok. Bienvenue à votre chaîne ML Officiel Télévision. Très à l'aise de voir toujours branché sur notre chaîne ML Officiel Télévision. Merci à lui-même, euh, monsieur le DG euh, Fadiga Kalala Zidane, autrement dit maestro. Merci pour l'espace officiel Lara Ladou. Ça passe une très belle émission, vraiment. Vous ne serez pas déçus avec Lara Ladou. Je suis là vraiment pour vous satisfaire, pour vous annoncer, pour vous donner des actualités qui se passent partout dans le monde. Moi, vraiment, votre humble servante, Lara Ladou, je suis là vraiment. Merci à toi, monsieur le DG, comme je dis tout le temps, Zidane, Maestro, Fadiga, Kalala. Merci pour ça. Merci aussi à tous mes abonnés. N'habitez tout le temps, likez, commentez, faisez vos commentaires. Hein, vraiment, si vous trouvez une remarque, faisez vraiment vos commentaires. Ça va me donner la force de bien travailler. Merci aussi à, à la boutique Jimmy Fashion. Motema bato ya mama mima pona vraiment na biloko ozokotela biso babi toza na temps ya solde toza na temps mpenza ya solde ya temps ya kolatisa bamama tozalaki na mois de mama tolatisa bamama toujours kitoko avec mama mima mama alatisaka bamama ndenge olatisaka bango et pourquoi pas aussi à notre boutique babi bijou molato na kati ya kandakanda jusqu'à na prince kasavubu eh, bijou molato ye mpenza mpe azolatisa toujours bamama na bapapa babi bilamba solo bilamba ezowutaka poto chez bijou molato vous serez pas déçus boyeka jusqu'à wana na kandakanda na prince kasavubu bomona mpenza epai ye moko mama bijou molato vraiment bolata merci aussi à lui-même le président Jacques na kati oui comme je dis tout le temps bazalaka mibale te bazalaka misato te azalaka toujours ye moko papa social ye moko babi papa na biso le président Jacques na kati evri et pourquoi pas lui-même babi ya Joël na kati États-Unis babi nguma kosanza eza makambo ya famille nguma kosanza n'est-ce pas Liverpool munduki je te salue la Russienne babi yo vraiment hein, na kati ya Russie mpenza okangi masolo comme je dis tout le temps je suis passé sur le plateau je suis déjà avec mon confrère babi dio oyo boluka boluka bokokokoma ndeti biso te babi dio ya ngai na Alex Ngandu mwana bamama bamama bapesa ye confiance un garçon qui est tellement beau asola kitoko ah, vraiment na présentaka ye bongo mpo nayebi ntina Alex Ngandu je suis déjà avec lui je dis déjà bonjour Alex Ngandu. Toi Lara la douce, bonjour na ba internautes tout oyo bazotala biso, bambote ebele na mama Afi, mama Masolo, ma mama chérie, motema ya bato ya papa Audace Milandu, mama Nicole Mankakala depuis la Suède, bambote ebele place azali, ya Sylvie Njoenjoli na Londres, président Jacques depuis Evry Courcorone, ya Nancy Dumba na kati ya Paris, Patrick Triphasé courant ya Chine, mokonzi ya mboka bière internationale Louvre 69 ezoteka bilamba en gros, en détail, et puis vente en ligne mpe ezali ezosalama, bazosala balivraison partout na mokili mobimba. Oza wapi, bakotindelo bilamba na yo, ekokóma vraiment chez Patrick Triphasé courant ya Chine. Et puis bana basi, boutique ezalaka kaka moko, Bijou Molato na Kandakanda AD. Babon séjour na mama Bijou, ye moko aza Babon séjour à notre maman. Bijou Molato aza na kati ya Kine, Kandakanda AD, ex Lambert de Paris. Megatop India A63 sur Kasavubu, Megatop Nanyangwe 197 référence arrêt major. Merci infiniment, mon vieux Michel Miyake depuis Paris azotala biso. Olivier Nzengiti, le pauvre de la ville, Yaya Moto, Olivier Nzengiti, ah Olivier Nzengiti. Ebele. Trois fois, allez-y comprendre. Na bainternet tout baotala biso, Roger ML apprend digital depuis Paris, papa na Marius ya Ismaili, Irlish Malonga depuis Brazzaville azotala biso, la championne ma poupée SM depuis Johannesburg azotala biso. Bambote nete ebele, Lara, naza wana quoi. Merci pour mpe sélection na ngai, New Talent. Ah, New Talent, sélection New Talent. Talent topola te. Voilà, New Talent, équipe ya makasi, balobi toujours bendele likolo. Kolo, oui, topola te kuna. Ok, merci beaucoup Alex. On parle un peu de Wenge Musica BCBG, binde tosolaka de Wenge Musica BCBG. Ah, nakoma sérieux. Okoma sérieux place ane. Merci beaucoup Alex. On parle un peu de Wenge Musica BCBG, trop de morts. Ezolanda Papa Chéri. Les gens parlent de trop de Papa Chéri. Tanga tellement ebele. Alex, toke nano wana. Trop de morts chez vous. Trop de morts chez Papa Chéri, je dirais premièrement non. S'il faut s'expliquer. Bato bakufa baza bato bafamille na bango. Bazotravaille nde na entreprise, mais baza bato bafamille na bango. Ekoti na famille ya Non, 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 elobi trop de morts, non, s'expliquer. Non, bato bazokufa baza bato ya bafamille na bango. Respect aux morts. Milimo na bango mpe na kimia. Chef Seguin Mignon Bongongo, famille Bongongo ezali. Zolema, famille ezali. Mulala, famille ezali. Donc baza bato ya bafamille na bango. Donc trop de morts chez Papa Chéri te. Papa Chéri awuti kokufela kaka nde mwana na ye Océane Piana, oyo te kotika biso mpe à son âme déjà. Vendredi oyo eza nde jour bakokunda ye. Lobi jeudi eza veillée mortuaire. Na le nom de la salle m'échappe un peu, eza juste, eza na Gombe, na de la Science, Prince de Liège, voilà. Baréférence yango wana, de la Science, Prince de Liège. Nkombo ya sala eza so Nia Nova, soki Via Nova, bakombo mwa ya genre mwa ya bongo. Donc c'est un peu ça. Papa Chéri, trop de morts, je peux dire non par rapport ya bato oyo bakufi. Baza batravailleur, mais ils ont leur famille. Mais toyebi bango epa Papa Chéri. Sincèrement mpe nakobanda boye te mpo na présenter déjà mes condoléances à la famille biologique de Papa Chéri, oyo moko le souverain Pina Dama, mobali ya pembe, papa na biso, awuti koperdre mwana na ye parce que aza toujours na bablessure. On peut continuer avec toi. Wana obengi mikolo Job de la musique congolaise. Jésus. Ah ouais, parce que c'est un artiste, ces derniers temps azokutana baproblème ebele ebele. Puis baproblème yango eza ya moke te. Pourquoi nabengi Job? So totali na Bible, histoire ya Job, toyebi yango biso tout. Bato peut-être baoluka base monte na Papa Chéri po auta okufela kaka 3003 membres ya orchestre ya entreprise na ye, et puis sa fille qui vient de nous quitter. Mais Job akufela mwasi, bana, biloko azalaka nango, babien tout, babao, bangombe, bantaba. L'époque nde barichesse ezali beaucoup plus na bangombe, tout. Ye moko malade grave. Mais tellement azalaki na confiance na Nzambe, tomona suite. Nzambe azongiselaki tout oyo aperdra. Donc toyebi ke mwasi oyo ozalaki nde na bana na baozala bango te, mais Nzambe apesaki mwasi mosusu, abotaki bana, azongiselaki babien na ye. Conception oyo. Non, toya bato totali, totanga Bible. Pourquoi mambolanda pasi? Bato basala baanalyse, bakisa simba. Bakisi yango ya banda kala na oyo rattrape ka lelo kala na faka liela bato kutu kala kala na ba stade na ba 2002 ya ba Bercy biloko ba ba concert ba 2001 2000 esalamaki te kaka lelo nde esalema. Donc nga na comparer vie ya papa Chira actuellement na histoire ya Job, c'est que après ba ba makambo tout papa Chira omona, moi je crois il y a quelque chose ya na mambo nini oyo ya na nsima ya bamakambo. Ouais, parce que papa Chira aza nanu, toloba wana aza nanu. Aza nanu. Papa Chira aza nanu, aza nanu. Babwakaki. Aza nanu te. Omoni bamosusu ebima, baministre bazala baprophète en soi. Bazala vraiment baprophète, bamonaka mwa mosika ntango papa Chira aza nanu, aza nanu. Lara aza nanu, je te dis, papa Chéri aza nanu. Nga na olobaka courage na papa Chéri. Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Oyo to ezokomela o, je sais que oza parent, oza déjà un homme fort. Mais faut ozala toujours fort, mabolongo kaka na se, ka ndenge osalaka yango, mabolongo kaka na se. Et je sais qu'après bamoment difficile oyo ozotraverse, il y a quelque chose de bien qui se cache derrière ça. Et puis tomona yango biso tout. Lara akanga date lelo, bato bobengaka prophète. Bato bacomprendre que non, papa Chéri aza nanu, aya Nzambe. Ok, merci beaucoup Alex Ngandu. Tomoni papa Chéri auti kokufela mwana na ye. Tomoni Ken Mpiana asalaki sortie médiatique, matanga nyonso oyo ezoya ose ya makolo ya papa Chéri. Tomona Ken Mpiana azosala basortie médiatique. Nalobaki balle de match, nazongisaki, nayebisaki bino lelo bokayenga prophète ekoti sikoyo bana oyo alobi o nani, Roger Ngandu. Roger Ngandu ntango akende kotala mwana, soki mpe apesaki poison, tomona Ken mpe azobimisaka. Azwaki caleçon ya mwana. Ken Mpiana azobimisa kaka bamakambo, bamakambo, bamakambo. Mais tandis que Ken Mpiana wana, so toyoki papa Chéri JB Mpiana, tozomona mpe Ken Mpiana, tozoyeba te eza nini. Aza mpe kaka na membre ya famille ya papa Chéri? Komo te te, na membre ya famille ya papa Chéri, moto abongo lokwa ye anke ozala te. Mais ndenge mabe te, ai même moto mais ya manque ya manque ya humanisme lokwa ye anke ozala te. Moto akosala bamambo ekozala Bokechu. Mais Bokechu, tomoni après liwa ya mwana, message ya Bokechu ya mbrie même ngambo motu. So remarque, nasali bato ebele na osala même baanalyse te par rapport ya mambo matanga oyo. Peut-être wa deuxième tosalaki na gosi, puis nayoyebi ka invitation no naboya yango te, omoi ke naza malade. Bokechu asali émission et bon, ezalaki un peu une émission et puis on lancé message à présenter bacondoléance na ye, atelemeli même bato baosala baanalyse mpona konuire papa Chéri. Est ce que Bokechu na bapropos oyo atenaka na baémission, est ce que Bokechu akoloba babongo? Non. Allez-y comprendre que Ken Piana, badépression ezali quelque part. Ntango yo oyo obima prophète na vie ya mutu to na famille ya mutu, na famille na yo moko, est-ce ozotala? Est-ce ozotala mambo elekana na famille na yo? Il a son frère qui a un problème mental na Kim awa. Ouais. Eh, alinga basimba kuna te. So lipasa na ye soki Alinga te kuna ya mabe, asenga pardon. Alinga te eloba. Ntango yo oloba mambo ya bato, oyeba te ke bavie na yo moko nano ya bien te. Il a son frère qui a un problème mental et sa sœur qui est à Londres, soki kaka na Paris, est ce que azala normal? Ok, oh, famille na bango ezala nde bongo. Ye moko, est ce que aza normal? Oh, tika susu boye, Alexa. Tu prends dans le sérieux comme ça, mais obeta biloko mo boye. Non, mais je suis sérieux. Ok. Mais obeta biloko mo boye, nakokoka te. Bon, bio ezala bon. Bio. Obeta yango mais normal. Biloko na bato bon chic, bon genre. Au moins teke nalateli Balenciaga, chemise ya Balenciaga. Nayebi bino kuna ezala bon, kuna ezala bon. Chemise ya Balenciaga yo solola. Ok, oui. So cameraman azwi na sese ya dega bazare bimi. Ah, tika boye. Bakenzo na makolo. Bien habillé koti eh. Te. Ekota kotaka. Bango koloba yango. Nayebi ya bino boye, nayebi. Oyebi na nga na bato Nzambe asala mwa grâce koto wana, baprésident Jacques bazala. Président Jacques nde moto abwaki. Bamama Bijou Molato bazalaka, bamama Fi, bamama tika ngai te, bazalaka na bato ebele kote wana. Michel Miyake bazalaka, baya Nancy Dumba bazalaka, ba El Cornel ya Dusi Givenchy. Eh pardon, nayebi ozala bato, nayebi ozala bato. Sylvie Njoenjoli bazalaka. Nzambe asalanga mwa grâce, Nzambe asalanga mwa grâce. Bafanfa Marinunga na nga bazalaka na bango. Nayebi papa tosu. Nzambe asalanga mwa grâce kote wana wana. Et puis palais, yo moyebi palais, mwa calme ezalaka nango. Kitoko makasi. C'est-à-dire omonake moto wana na poto ya bien te, mais oyo osolola bien te na kombo pa chéri. Ntango osala baanalyse mo bosimba personnalité to famille ya motu na poto, bakangaka bato. Peut-être bato baobosana, baoyeba yango te. Pa chéri parent aa na bana baa barésident, babelge, bafrançais bazali. So baki bapoursuivre na justice, bobimisa papa chéri mabe. Ntango yo osala, oyo obima prophète na makambo oyo okobimela ngo prophète te, oyo osala badifamation na nkombo ya motu, oyo oluka osalir motu. Balle de match, mpona balle de match, est ce que papa chéri, bafeu de l'amour ebeta, ba th, batitanic, ba quel est ton problème, ba soyons sérieux, bakipe ya yo, ntango ebetaki esala basuccès fou, papa chéri aliaka bato te. Ka lelo oyo momo tomoni ye moko après 11 ans aleki na baémission, abi naa na temps ya koforce te. Parce que nasali déjà ebele. Ebele, oui. Naa na temps ya koforce te. Parce que lelo nde papa chéri, il faut aluka bando osala babiloko tout aucun mpe na oloba. C'est ça. Mpona balle de match, omoi mo abi koforce te. C'est ça aussi. Force mpona balle de match. Match, c'est ça aussi. Arrêtons, totika babiloko wana. Prophétiser mpona famille na yo, prophétiser mpona bandeko na yo, oyeba qu'est-ce qui se passe na bandeko na yo, qu'est-ce qui se passe dans ta tête toi-même. Oyo oluka oyo prophétiser mpona famille ya motu oyo oza no prophète te. Na loti asimbi lichette. Azokata bato, azokata. Azokata. Kati abandi nano, azoyema kati lokolo. Des sorciers, oui, c'était un site déjà, eza injure. Oqualifie sorcier. Oui, eza injure. Oyo oza na preuve ata moko te. Oyo oza na preuve ata moko te. Mo moto wana choc, operdre bato pembeni na ye, na baentourage na ye, baproche na ye. Oyebi ndenge. Autoperdre mwana ne oyo biso tu toza courant, tobika oti salle de sport, obima nakuta na voiture tout. Etuti. Etuti. Ouais. Na solo na babi nana ngo okondima mbongo nde ezalaka kaka ya kokunda bibembe. Nana ondima mbongo ya moto ezala bongo? Omoke moto ondima mbongo nde ezala ya kokunda bibembe te. Moto alingaka mbongo na osala ngo makambo ekende bien. Olobaka ya Roger Ngando akei mpona koyiba caleçon ya mwana ya papa chéri. Ta niveau kibonyama, kibonyama eza na kati ya moto. Roger Ngando so akei na ndako, ake kotala Océane, oui, c'est sa fille, aza mwana ya grand frère na ye, ya vieux ne papa chéri, c'est tout à fait normal. Akokende otala ye na droit wana, okotala ye parce que aza na droit ya kokota na chambre. C'est ça aussi. Mpo azwa caleçon ya mwana. Tala sikoyo place mitu na biso esala ebeba, mitu na biso ebeba. Oyebake akoti na ndako ya mwana, ayibi caleçon. Quelle conception, quelle idée! Esprit wana kibonyama nano euti ona wapi? Inspiration wana mpe eutaka bango wapi, obetaka masolo ya bongo? Folanda bien. No motu aloba makambo mosusu boye, bootrouve normal, bato mpe baotya na bapage, bazoseka na bacommentaire. Est ce que aza normal? Motuna ebebi te déjà boye. Est ce que avant asala baémission, bavideo wana asalaka wana, amelaka nini? Faut kolandela. Est ce que apikaka biloko te? Ah bon? Ah ben ouais, yango bato mosusu oleka bongo, apike da biloko, andi oloba sous les effets. Ya solo wana. Je te dis. Merci beaucoup, Alex Ngandou. Osa publicité. Nabombi kaka. Merci beaucoup, Alex Ngandou. On parle peu des sorties médiatiques. Il y a pasteur Denis Lessi, tomoni pasteur Denis Lessi abi que non. Président JB Mpiana aluka délivrance, fallait qu'on a délivrance parce que a prophétisé, parce que tu es prophète de la nation, hein. Oui, biloko naloba erata présente. Biloko neti naloba erata? Aloba biloko na ye mpe mosusu mpe erata te. Neti? Nde bato balobaka te. Kasi aloba mpe mpo na église neno bandimi bazonga te. Ah, aloba mpo na nini? Mpo na église neno bandimi bazonga. Alex, okomokende ye boye, yo na prophète boye, Alex. Faut tosololaka bien. Ntango bino boza booloba, faut bomitelaka nanu. Lara, il faut mitalaka nanu. Oui. Oyo oloba mpo na motu aluka délivrance, oui. Ok. On accepte. Papa chéri aluka délivrance, aluka bapasteur nde olobi. Oui. Yo mpe luka mpe délivrance ya église no na ya vie na yo moko nanu. Ok. Po bato mosusu basala baotala bavie na bango te. Ok. Bayeba te ke bavie na bango no eza ekele. Ok. O bavie na bango no na ekele te. Ok. Obenge nani? Prophète Denis Lessie, prophète de Saint-Esprit la ezala na nation. nzoto nini? Oui. Te, ya na banzoto mosusu Saint-Esprit efandaka te. Na ndeni. Neti moto otanga na ba Saint-Esprit na nzoto na ye te. Nta nzondo abeta boye ke etoti Kasi etuti. abeta ti, abeta bandimi bazonga na église. Bandimi batonda plein na église. O Saint-Esprit nde eza bandimi. Oh, kasi oza prophète de la nation. Oa moto ya makambo ti. Ouais ouais. Kasi bato bayaka place makambo ezali. Oui oui, eza bongo. So tozwi baeglise ya bacité Bethel, papa Moïse Mbi, Oui oui. bato bazali. Ouais ouais. Tozwi biso bana bima. Baparoisse to okende so Kasavubu kuna mote soki bangiringiri babandali partout. Selile ya bima ezomona bato plein. Ok. Ozwi pasteur de la foi Jean-Paul Mayata plein. Oui. Tozwi baeglise ba Philadelphie omonaki Ok. ba plein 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 baza Ozi papa Mike Kalambay. Kalambai Plein à craquer. plein. Oui. Saint-Esprit eza wana bato bazali. Sikoyo bandimi baza wapi? Bato mosusu baoloba bongo Saint-Esprit ekima bango kala. Ok. Donc ye nde fo aluka mpe bapasteur basambele bazongisa Saint-Esprit mpo un plein homme de Dieu nde ozoloba aza exemplaire te. Ok. Tokende ngo nanu. Yo obenge prophète de la nation po prophétise eloko nini? Prophète de la nation oyo azolakisa bafesa basi, Olobi? azolakisa bafesa basi na baécran, azobenga yango babreak, azoloba babétise, bainsanité. Yo ozotia yo classe na kaka baprophète. Ok. Kosakana na nkombo ya Nzambe kola. Ok. Azoloba babétise na TV. Ok. Hein? Okoma ne youtubeur. Ok. Sola na bio. Surtout yo classé na kaka baprophète. Ok. Oleli. Eloko elinga be. Sola bio. Ok. Eloko elinga me nazongisi yango. Tolobako Nazongisa tosola yango, bio po eza pardon scandale. Alex. Te scandale Eza ndeni scandale. tosola bio. Asisa traitement. Traitement ni. Asisa traitement Hollande. Ni. Asisa traitement Hollande la. Bongo misimba bon poani. Kasi asisa traitement Hollande la. Ya Ah. bafara jour. Ah. Asisa na traitement wana na. Ok. Traitement on dirait c'est les bulu yeki. Ah. Bulu yeki. Ok. Liteya nini déjà yo kanga oyo oteya. Video ya église balakisaka pasteur osala base. Mais sœur oyaki na zemit. Maman Winner. C'est quel genre de cher genre amateur? Ok. Bino bo classé prophète. Ok. Te. Moni soki Saint-Esprit longo na na nzoto. Oui oui. Il y a un homme de Dieu. Oui. Et créer ba dépression. En dehors ya dépression. Oui. Omona moto akomi koagir net kaka. Oui. Aza te. Ok. Jour nga na omona asali émission. Oui. Aye abandi kaka Bible ebandeli ti suka. Ok. Bible ebandeli ti suka akoti mambo ya musicien te. Ye ki prophète ne ezalaka ya ba musicien. Ok. Ya famille ne eza te. Amona mambo eleka na famille ne te. Makambo nini elekana? Sola bio makambo nini eleki Ayi mambo kuna? elekana na famille na ye. Nini elekani kuna? Ok. Ki prophète ne ka ya ba, ya mambo ya ba musicien. Ah. Ok. Problème ya te. Loye ki prophétie na ye mona rage, ba vie privée ba musicien. Papa Chira luka délivrance. To ndimi, ye pa luka délivrance. Ok. Aluka délivrance Saint-Esprit zonga na nzoto bandimi bazonga kote na église na ye mabonze zonga kote ya bien. Ezelo mo pe malamu. Aleka pe ba émission, ateyaka biso na ba émission. Eno ya koloba ba bêtise na ba TV. Ok. Yo mona pasteur Mbimba o raisonner, ah obika na mona ipe tshona na bord, ana break. Voilà pasteur Andeni. Merci beaucoup Alex Ngandu. Ah. Alex Ngandu, papa chéri il est ici ou toi papa chéri a voyagé parce que tu qui des programme il y a des mais toi bah papa chéri ça toujours na kin ou comment. Ce que je sache, nabi que papa chéri aza na kin, au moins qu'il s'est trompé. À rejoindre famille. Au moins qu'il s'est trompé, bon là je ne sais pas trop. Wana ya mamouna privé, je dis trop té, tout le monde a programme les jeudi, jeudi oh ils avaient mortuaire. Déjà ba mise en place eza à partir ya ba 19h 20h, bato baya kocompatir na papa chéri, na famille biologique na ye, parce que aza na pasi. Moni aza na pasi, pas facile. Bato bazosala baémission, bazoseka, et puis naolinga na nepengelo molaka, peut-être bosani yango. Toya bapanzisa yango. Tocréa babase te mpo bato batalaka biso. Oui oui c'est ça aussi. Komona mutu journaliste oévolue na Europe, ozalaki na kino ke poto, osi permettre osala bêtise, bato bapesako valeur. Mais osi permettre osala bêtise, obenga mama ya Océane oyo azolela, oenregistre, otia na baréseaux sociaux pour gagner quoi? Ok, oui, c'est ça aussi. Hein, ouais. Batala yo na niveau na yo, na considération, na respect bato bapesaka. Moni kobimisika ozoba pour rien. Omibimisika zoba pour rien mbala moko. Yango esalaka nini? Yango esalaka nini? Nga nayeba, obengi moto aza na ka moko boye. Soki bato baoraisonne ke mambo osala baanalyse, boluka bonuire peut-être carrière to bodéstabiliser papa chéri en soi, détrompez-vous, aza nanu. Papa chéri mpe da asala carrière kala. Aza nanu. Alors so na ta bafanatike te, bafanatike nde bazalaka. Bazali bafanatike, bazali. Bafanatike nde bazalaka ta papa chéri. Papa chéri alukaka bango te. Azali. Papa chéri azali na ye. Makambo to ekoleka, osila. Amwa mobali, mambo okutanaka na bato. Likambo ezwaka nzete te, nzete mpe na makambo nango ezwaka te. Mpe mpe yaka ebuke mpe étape moko, azwi des problème. Donc c'est à dire mambo yaka kaka epa bato ka moto nde azwaka problème. Papa chéri aza na bacourage. Jeudi, lobi déjà, tokokende olela Océane, tokokende olela Océane, et puis vendredi eza jour enterrement, bakunde kaka kuna na niveau ya France. Encore une fois, ba mes sincères condoléances na papa chéri JB Mpiana, na famille biologique ne mobimba, na bajunior, badaïda, basoraya, baperdre leki na bango, c'est pas facile. Ada petite. Elle a 27 ans, badaïda bana ba 30 mata, bajunior baa mikolo na ye. Voilà, donc komona moto akufi ya fleur d'âge bongo, mwana asali non vie te, parce que 27 asali vie te. Wana na mokolo moko ayebisanga vie ebanda na 20 ans. Asanga vie ebanda na 20 ans, nde moto asesanta mpenza akomi responsable. 20 ans, moto akozwa ndako, akomifutela ye moko, akosala mpe na entreprise songolo pakala. Tomona yango me na bakini na biso mpe bato bana bachance basala, babanda mpe baboulot ba avant l'âge bazali. Donc c'est pas facile. Courage ebele kaka na papa chéri. Donc on est là toujours. Ok, merci beaucoup. Est-ce que concert eza toujours maintenu ka jour nango? Ouais, sauf imprévu, sauf imprévu. Etala kaka nde nini papa chéri akosolola na babureau, na staff na ye. Toyebaka baprogramme tout epa Dircab Joroy Roger Ngandundoi, napesi bambote. Aza toujours na Paris kuna? Non, aza déjà. Aza déjà. Déjà, azongaki déjà monsieur. Esilaki, azongaki déjà. Toyebaka baprogramme tout ndenge koleka. Soki programme ya concert ozala toujours maintenu, okozala wana. Merci mpe na producteur Badivi, akende mpe koassiste famille ya papa chéri na niveau ya poto, na moment oyo wapi papa chéri aperdre mwana Océane. Producteur Badivi akendaki mpe na équipe na ye kocompatir ensemble, donc esalaki mpe bien. Donc mambo ezala nango bien, concert ebetama nango. Merci beaucoup, Alex Ngando. On parle un peu d'Héritier Watanabe, Totorine Atembe, Moto na Tembe. Otie libaya, Héritier Watanabe abuki yango, meka kotia boye, obeti libaya. Babi Héritier Watanabe nde Totorino ya tembe. Ye vraiment na génération na ye, azanga génération, akota kota, akanga kanga. On parle un peu de lui parce que toyebi ke Dôme de Paris déjà, yango déjà ezoya, ezoya na makambo nango. On parle un peu de Dôme de Paris parce que bazolobela yango. To omoni Dôme de Paris ndenge nini? Ouais, force déjà ebele na Héritier Watanabe, toto ya tembe wana, ndeko na nga moluba Kabeya, biso bangandu baluba. Wana ndeko na ngai Kabeya, Totorino ya tembe, baforce ebele. C'est un artiste oyo azo évolue bien, aobundela Congo, aobundela ne Congo, aobundela Congo, drapeau Congo ekende bien. So totali ya bascène musicale, tomona baconcert aobeta. Dernièrement azalaki na balubumbashi, so Kolwezi, so Kolwezi, tomoni baimage, rien à dire. Félicitations Héritier Watanabe. Et puis nazo nazo invité bamélomane tout, baamoureux ya la bonne musique, baspiritas, bosomba billet. Donc bino nde ka nde bosala événement oyo ezala monene. Bino nde bopesa événement oyo valeur. So bosombi babillet, so bosombi babillet te, événement ezala na valeur te. Parce que Héritier Watanabe, oui, il a sa voix, akoyemba, bamusicien bakokende, bozala na podium, mais so bino boza te, ezala na ampleur te. Bino, po événement eza na ampleur, esenga bino baamoureux ya la bonne musique, bafanatique, bosomba babillet, botondisa. Dome de Paris wana ekozala bien le 24 mai. Nayebi ke bato bauta de par-ci par-là nde El Corneille Adusi auta à Londres. El Corneille Adusi. El Corneille Adusi. Cornechou. Cornechou. Ya lingabo ya utaka mpenza Ah, Londres. lingaka babengaki Cornechou. Ya utaka mpenza Londres, ayaka mpenza kitaka Paris. Spiritas du son. Eh, wana mpenza wana mpenza moto awata. Spiritas. Ok. El Corneille Adusi nayebi ke oya wana. Oui. Bato ya Paris bosomba ba billet. Hein, ya Michel Miyake nayebi kosalaka yango bien. Oui, oui. Bosomba vraiment ba billet, bo soutenir Héritier Watanabe, Congolais tout oza partout na Europe. Oza na facilité ya kokoma France wana, somba billet ozala vraiment bien to soutenir Héritier Watanabe parce qu'on sala boulot bien le 24 mai, j'insiste, le 24 mai. Oui, oui. Dôme de Paris, Paris. Dôme de Paris. Batondisaka nde batondisaka yango. Bamourir la bonne musique congolais, soutenir ndeko no congolais. Oui, oui. Somba billet, somba billet. Oza na oza na Angleterre, oza na Allemagne, Oza na Espagne, Italie, oza na Suisse. Suisse, Oui. oza na Suède. Somba billet, kota concert Héritier Watanabe le 24 Oza na Evry na mai. mboka ba président Jacques. Wana eza France. Eh, Evry, Evry eza lokola Eh, kati ya kati ya France. France. Oza na bite Oza otangi na comme Lyon. Oza na Ah, Lyon. so natangi Lyon namoni mutu na ngai babwakisa ngai. Nani yango Nzambe. suwana o? Diva Mboka. Diva Mboka. Eh, kombo nde Diva Mboka bwakisa nga Ok. na kati ya Lyon. Diva Mboka Hermeline napesi yo bambote ebele Mais na raisonner kati ya côté Lyon. Alex Ngandu ko Diva Mboka. Hermeline napesi yo bambote ebele oyebi wa mutu na ngai ya depuis Masasa. Eh. Donc solola na ngai bien. Bambote ebele. Donc bato bana Lyon bakokita wana bato ebele ba Ritz la courte, Ritz Moya la courte. Ouais, oboka dia mabanga ekoki Alex Ngandu. Alex Ngandu. Le 24 mai. Oui, oui. Rendez-vous eza na Dôme de Paris, rendez-vous eza moko le 24 mai Oui. avec Héritier Watanabe Totorino ya Tembe. Alex Ngandu, on parle un peu de Pacho RFI. Ok. Babi loboko elesaka yo, bakataka yango te, loboko esalelako makambo, bazokisaka yango te, mais komona Pacho RFI lelo eloko azofuta Héritier Watanabe. Tu peux dire quoi sur ça parce que oza mopanzi sango, Pacho RFI mpe aza mopanzi sango. Ok. Okoloba ni sur ça? Bon, to réfléchir yango bien. Ouais. Nalandi ye mpe mwa mingi. Hein. Ouais. Alobi Héritier ayebeka na poto, Héritier afutaki mbongo te, apesaki te, tout ça, mambo ebele, Héritier faut respecter ye. Namoni mpe ba émission bandeko na biso ba spiritas mpe basali ebele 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 ebele. Ouais, ouais. Mais étant que mokolo nde azolobaki aa moninga Héritier te. Ok. Nde kaka camarade Héritier te, non? C'est-à-dire il est plus âgé. Plus âgé. Héritier Watanabe, on n'en disconvient pas. Ok. Il fallait garder maîtrise en soi. Ouais. Moni déjà tant mutu o reconnaître déjà que mutu aidaki yo amemi yo na poto. Poto. Yo lobi ke bando travailler na équipe na yo po kende poto équipe donc pour na chaîne no peut-être ebimisa mbongo ke Kende poto. poto, oui. Mais mutu asali on a facilité l'état yo kangisa toyebi te chaîne yango so bando okotisa combien par mois. Tu vois, tu vois Ok. la réalité ba chaîne. Oui, oui, tu vois réalité ba chaîne, oui, oui. Tu ekotisa na mbongo malonga Nga te, oui, oui. Oui. Olara, toyebi. Toyebi, biso toza bata terrain ya ya. Eh, Ah, toyebi oui. ba chaîne mosusu ekotisa yango te soki okangisa yango combien de temps? Ouais. Na bambongo bato ya mabanga. Ba Nayebi te songo osala yango ndenge nini. Nini? Mais au moins tant déjà mutu asala eloko wana. Eloko bato mosusu baoyeba te, namona ba page mosusu babengi ye Yorobode. Ok. Boyeba te ke ntango bosalama mosusu bokangela baninga mosusu Mosusu pa, oui, oui, c'est ça aussi. Ntango moto azwaki déjà volonté, abengi moto ya famille na ye te. Oui, oui. Aza na ba frère Héritier ebele. Watanabe batiki ba frère na ngai Brice. Oui, ba Brice, Brice, Brice Brice Molobeli. Molobeli. Oui, oui. Brice falaki epoto. Falaki epoto. Mais batiki ye. Oui, oui. Mais bamemi yo. Yo. Brice asalaka riskaka vie. Ariskaka bina mataka ba moto azoke ba RTGA. Azotambola na ba chaîne ebele kokende luka kolobela Il y a un promotion. musicien atikalaki Aristote. Oui. Aristote c'est mon frère. Oui. Aristote ayembaka na la team. Ok. Héritier Watanabe batikaki ye. Oui. Obama batikaki ye. Batikaki ye. Mais bazwi yo. Ok. Bamemi yo. Yokangisi bato bayaki na la scène musicale ezalaki mpo na yo. Mpo na yo. Ezalaki mpo na yo te. Ebele ku balekani boye na nzela na kati ya scène musicale bayebi na bango ta Pacho ya RFI te. Ezalaki mpo na yo te. Ok. Est-ce que ntango oyo osali bongo ebi kobebisi kote mosusu. Oui, oui. Okangeli baninga mosusu nzela mpo na bato basalaka na kati ya la team te. Ok. Mpo na peut-être bato oyo balobaka bolamu ya Héritier. Ouais, ouais. Ba chroniqueur bapanzisa yango neti biso boya mosusu Héritier akotala boye Alex aloba mpe bien mpo na makambo na nga. Ok. Otala, ah, Alex mpe so na memi un jour balukelanga. Peut-être naza esprit moko na yo te. C'est ça aussi. Omona. Oui. Donc c'est-à-dire bandeko na biso soki omoni ke na moto wana esimbaki nango te. Ok. Tais-toi. Ouais, ouais. Calme-toi. Oloba ndoya oloba ba n'importe quoi na ba TV, on en a pas besoin. Ok. Ntango banda kofuta te, oyo banda oleka na te, oyo baki Héritier danger, biso te nde totindaka yo. C'est ça aussi. Lelo nga nalinga na comprendre, ntango omoni kena moto wana esimba te, mais tais-toi, ferme ta bouche. C'est ça. Sala makambo no autrement. So batino ba non, Héritier, c'est mon frère, c'est tout. Bien que ces derniers termes mosusu na otravaille na ye te to tokopere te, mais il reste mon frère. Eloko ya kolongoloki Eza eza te, rien. Eloko moko kochange na bino eza te. Koma moto ozoloba na eloko mpe ekochange na vie Héritier Watanabe eza te. Il reste toujours Héritier qu'il est. Watanabe to Torino Atende na ye. Kitoko. Donc bandeko na biso ya moko kotana batikaka bobebisela bandeko nde mosusu chance, bokangela bandeko mosusu chance. Donc soki moto ana esimbi te, laisse panda, atika. Donc ce que je peux dire na makambo na ye, yango wana, parce que bato tout lelo baotraite ingrat. Ingrat, mais ata kotraite ingrat te, mais Pacho RFI, vraiment, il est ingrat, parce que outa na yo bande koloba makambo na yo ebele ebele. Ntango ye babenga ye mpe te, yebi ke babenga ye na promotion te, ye mo moto aya Gola, oui. Mais ntango oke Poto, olobi Ferre Gola, yo moto eda kuta orchestre Ferre Gola, olobi mabe ya Ferre Gola. Lelo okomi kokomi na Ferre Gola ya danger lisusu. Oza kose contredire yo moko. Raisonne mpe. Mambo tu tosala lobi erattrape biso. Lobi rende kita eorattrape biso. Déjà. C'est ça. Omoni, Pacho RFI, na bakisa na épingle moke. Pacho RFI aya ye moko kosenga atravaille na scène musicale, nasala promotion ya scène musicale. Vie kuna na olia te, aya na matongia. Sikoyo. Vie na olia te, kuna na olia te. Encore to tozalaka ni Héritier Watanabe, hein, le président Héritier Watanabe nakoso te. Alex Ngano aza motu moko azalaka vrai na bato nde bato bamona alokwa moluba te. Wata alokwa mokongo, alokwa moswahili, alokwa mongala. Wata azalaka tofingi esiko soki lobi nango oyepa na ye, opesi ye mboto, arépondre yo. Wata azalaka ouvert na bato nyonso. O grand esprit bo pourquoi apesa bafanatique nde baspiritas esprit, parce que na monde esprit tomona badémon, tomona mpe esprit spirituel na esprit satanique. Yo omona asangisi yango nyonso nga bayamba moko baspiritutu na kati mpenza wana, bala baspiritutu, baesprit nyonso ya mabe na ya malamu, wata asangisaka bango. Pacho Refa ya lela kuna na olia te, etalaka kuna place na ovanda, ekomi bacomplication ya bandako, chaîne mpe mobulu boyeboye. Fona bandolobela ye na nzambala na ye pembe, fona asala makambo ya pembe, aya na banzambala na pembe. Bafanatike nde ya te ye te ya finga botikeli te, esa mosala bino mpe bosala mponi kokangela ndako eza monene. Botika moto azwa coin na ye ti bapesa ye mosala wana. Nakolela na badoléance na ye, kokendaka bagb tout le temps. Ntongo déjà boye, wata bafongola porte boye wana, baya yango maka abima na voiture boye. Pacho ya RFI ye wana, wata monika ana posa Poto poto mpa wata elobela wata eloko te. Ata osali bongo, wata so na posa amema na Poto, omema ne kaka. Échange, mais abatika nde comportement na Wata komema ne kaka. C'est pas vraiment bien, c'est pas vraiment bien, bagenre ya bacomportement bongo. So moto aide yo, ata bobebani. Omoni elo na oloba, natalaka eloko lokwa eloko maloba oyo Virginie Manganga, notre sœur, notre grande sœur, asoulevé. Alobi nini? Conflit ya Héritier Watanabe na Ferre Gola econcerne ye te, etali ye te. Nayebi ke basinale nga déjà ngonga, tokima nsima ngonga. Mambo baartiste, ye aza mopanzi sango, etali ye te. Etali ye te. Moi, je suis vrai avec Héritier Watanabe. Moi, je parle bien avec Héritier Watanabe. Si j'ai un problème, j'appelle Héritier Watanabe, apesaka nga solution, apesaka nga conseil. Alors nakokota conflit na bango te na Héritier Watanabe, na Ferre Gola. Na travaillaka mpe Héritier Watanabe te, mais c'est mon frère pour moi. Siko pourquoi pas bajournaliste ebele, bachroniqueuse ebele bazala na makambo te? Ah ouais. Il faut Congolais akola na esprit. Congolais akola na esprit, c'est très important. Maloba olobi na bango asuka. Congolais akola na esprit, c'est très important. Olobi ba sérieux betona mwa asuka mpo tokata biso déjà. Congolais akola na esprit. Mais c'est ça. Niko nalobaka na doko makabo, Congolais kola na esprit. Ben ouais, il faut kola na esprit. Parce que mutasali ta po yo finga. C'est pas du tout genre. Un genre te. Merci beaucoup. Muluba. Ah, muluba. Ah non. Esopi eh. Ah non, muluba bongo te. Muluba bongo te. Ila mona uti kota ba Congo. Ba Congo mpe ba bongo te. Ba Congolais, surtout ba Congolais, mais en fait que il faut esprit efungwamaka, efungwamaka mosusu. Yango propre ya olobela te, ezala nango genre te, en fait, c'est ça quoi. Merci beaucoup, Alex Ngandu. Nous sommes déjà arrivés à la fin de notre émission. Bah, dédicace, non, on va soutenir Kayo de près de loin. Ouais, bah, dédicace déjà na JBL Kadima, des fois para canadien depuis Ottawa. Mon frère ami, Makila nanga de longue date, JBL Kadima. Rigen Matondo, Pal Zouria. Pal Zouria, Zouria, bah, Pal Zouzou, hein. Rigen Matondo, yo ebi. Wa ba master na ngai, Bite Kabongo, Bite Kabengele, Bite Kabengele, Tobo. Depuis bamboka wana quoi, wana bamaster na mikolo nazongeli kobwaka bamaster nanga bantiki, bazongeli nga fort na mitu mpo bakomeli nga fort mikolo tosala bango trop. Oyokomi kaka bena bamaster na bamaster nanga pene ya kala, bakomeli nga trop mikolo, babengi bengi bengi. Ozanga collègue, otanga wapi? Esalinga vraiment plaisir. Donc tofanda bino moni mpena obiteka bengela abengi nga ndeni. Donc bamaster nga bareseau na nga ojibiel Kadima, Rigen Matondo. Donc bamaster nanga mpenza bakomeli komeli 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 nga mikolo, esali nga vraiment plaisir ya trop. Banathalie Ramazani, master na ngai, obwaki suka boye ndeni okomela te na te, namonaki bastatut no change ya mwa ville oyo te, nazongela déjà na bougeaka mwa moke lokola naza na vacance. Nathalie Ramazani, mare ya bajimo, mama na Mayela Onia, motema ya bato ya président William Ikona depuis Colorado Denver, Julien Ngandu, le grand papa na Super Awen na kati ya bakolwezi bazala biso, ingénieur Dominique Yalanda, motema ya Mayolanda Juliana Nzita depuis Luanda, le Viking Vision na kati ya Bangola azotala biso, maître juridique Etienne Tambwe, nabosani te maître Etienne Tambwe, Billy Tambwe, Fortina Kenzo Fort Yupanzu, bambote ebele ebele. Majumel Yami, bambote na yo yebi. Yami de nous. Yami, bambote ebele place ozali. Donc Esther Bilwalu, yo mpe napesi bambote ebele depuis Bandal otala biso, boza tellement ebele. Radikia na Mobutu. Merci beaucoup, Alex Ngandu. On est ensemble. Merci beaucoup, Alex Ngandou. Le plaisir est à moi de te recevoir, vraiment. Le plaisir est partagé. Merci beaucoup à lui-même, monsieur le DG Fadiga Kalala. Fadiga Kalala, Fadiga Kalala, on est ensemble. Monsieur le DG. Merci beaucoup à monsieur le DG Fadiga Kalala Zidane, autrement dit international. Merci pour l'espace au PSA. Lara la douce, vraiment, parce que c'est très belle émission. Je vois déjà l'assistance d'Erit Kalala RK. Comme là, kaka, basango epai moko consolation, je te salue depuis Matadi, je te salue. Merci aussi à lui-même Jimmy Fashion, motema batu ya mama Mima, et pourquoi pas notre maman balobi Bijou Molato na kati ya Kanda Kanda na Prince Kasavubu. AD, ex la maire de Paris. Oui, c'est ça aussi. Donc, merci à toi vraiment. Bio, il y a bien, il y a propre. Il y a propre. Polata lokwa polata ba Balenciaga. Eh, ba robe ya bien ozali, ba biloko bien bien, surtout kuna. Maman Bijou Molato, merci à toi aussi vraiment, babi bon séjour à Kinshasa, toyambi maboko ya kofongwama. Merci à tous et merci à toi Liverpool et Munduki la Russienne. Je te salue et pourquoi pas aussi à lui-même Tonton Joël. Tonton Joël. Depuis États-Unis, la ville est calme mais toyebi ke nguma.